na yo Tome mimeba ya masanjoli Yambalo yembo ya babulani Tobonjelio Zambena mama Kitina yo Isaya seko Bokontinayo Yaribera Tozalizame Tuzoyembera Kombonayo Ibosona Yahweh Nayango Sambo Madam Ekomeri Bishos Tombo Tombo Asia Sekwi Azali Susu Ayiri Tasia Sekwi Hallelujah Azara Bobo Hallelujah Alléluia. Amen. Amen. Nana lobi amen. Nana kote de l'encolo Yesu Christo maboko makasi. Ozobe de la ye maboko makasi. Maboko ya victoire. Maboko ya longa bien-aimé. Nandimite maboko wana ozopesa ngo Yesu Masia. Yesu apesi maboko wana nde ozobetela yo ozopousse ba cri de joie bien-aimé. Alléluia. Bien-aimé, soki tokoki kokoma na suka ya mbula oyo eza te po totambolaki na makolo. Eza te po tokotaki na mituka. Toyebi kutu te loboko na nzambo ekatisi biso janvier. Ekatisi biso février, ekatisi biso juin, na mipepe nyonso pe ekomisi biso na décembre oyo. Pe tozondima ka loboko wana ezokatisa biso ebale oyo po ete tokoma na 2019. Soki balobi betela nzambe maboko bien-aimé sala yango. Betela nzambe oyo maboko bien-aimé. Ndoso akufaki na yo bien-aimé. Nzambo ya za bien. Nzambo ya za bien bien-aimé. Alléluia. Amen, amen. Ndelelo zate. Babelela ki o déjà na kati ya ba morgue nyonso. Basi bazwa ki ombala msu mesure ya cercueil na yo. Mais tala nzambe ndenge akangoli yo. Tala nzambe ndenge abateli yo. Na yo na libota na yo. Tokoma na badati ya lelo bien-aimé. Lokumu wane sengele zonge pai na nzambe. Amen, amen. Abongi na lokumu. Abongi na nkembo. Abongi na masanjoli.
soki balobi betele maboko beta yango po maboko wana yenda defisi yo na tongo na lelo eza na basi ya kitoko na tongo na lelo eza na mibali ya kitoko azoko ata kotombola loboko te po pepa nzambe wana. Amen, amen. Pesa ndeko aza pene na yo mbote loba oza mopambola mi na nzambe na tongo na lelo. Pesa ye mbote sengo bien aimé. Zala gentil kozala kanda te. Soki ndeko wana zo peso mbote aza kanda change mususu. Amen. Zwa Bible na yo place ozali. Tolingi kotanga makomi na nzambe. Soki ndeko moko aza na Bible na ye ya français. Tope ndeko alingala zali bongisela biso. Tokotanga matangi nyonso na kota ya français pe ya lingala. Amen. Toza na livre ya Esaïe chapitre na yango 41 tozo banda na 8e verset kino tokosuka na 13e verset. Ndeko oya zwi na français akosunga biso pe na lingala akosunga biso. Amen. Mais toi Israël, mon serviteur Jacob que j'ai choisi, race d'Abraham que j'ai aimé. Toi que j'ai pris aux extrémités de la terre et que j'ai appelé d'une contrée lointaine, à qui je dis, tu es mon serviteur, je t'ai choisi, et ne te rejette point. Ne crains rien, car je suis avec toi, ne promène pas des regards inquiets, car je suis ton Dieu. Je te fortifie, je viens à ton secours, je te soutiens de ma droite triomphante. Voici, ils seront confondus, ils seront couverts de honte, tous ceux qui sont irrités contre toi. Ils seront réduits à rien, ils périront. Ceux qui disputent contre toi, tu les chercheras et ne les trouveras plus. Ceux qui te sous-estimaient, querellent ou seront réduits à rien. Réduis au néant ceux qui te faisaient la guerre, car je suis l'Éternel, ton Dieu, qui fortifie ta droite, qui te dit, ne crains rien, je viens à ton secours. Tobeteli nkolo Yesu Kristo maboko makasi, pe tofandi na kimia esika na biso. Alléluia. Na zongisi lokumu epai ya nkolo Nzambe, po na grâce ya saleli, ngai kotelema liboso na bino na tongo na lelo po na tina ya kokabola liloba na Nzambe na tango moke. Na zongisi sulokumu epai na Nzambe paske na nzela ya bakambi na lingomba baponaki nga lisusu lokola motei kati na mokolo na yenga ya lelo. Pe na zongisi lokumu nkembo epai na Nzambe po na présence na yo bien-aimé. Lokolo ndimi wi na pel na Nzambe o encourager nga po ete nazwa esika ya ko apporter liloba na Nzambe na tongo na lelo. Nazali ko pambola Nzambe po na tine ya bayembi na biso vraiment bazalaki na hauteur ezala na premier kilte na deuxième kilte bamemi biso penza na trône ya grâce ya Nzambe tika Nzambe aleka ko pambola bango. Amen. Ya solo bandeko lelo eza mokolo ya yenga ezalaka mokolo ya adoration. Toyaka pona kogumba mela Nzambe, toyaka pona koyembela Nzambe, toyaka pona kobinela ye, kotatola bolamu na ye oyo azali kosala kati na bomoi na biso, pe kotatola nani oyo azali katikati na bomoi na biso. Ezali ka mokolo ya kobina kasi soki toteyaka esengeli to edifie pepe ya Nzambe po ete tobima na eloko moko Nzambe azali kolobela biso. Amen. Esika tochi kotanga bien-aimé
Nkomine yango ezali Esaïe. Esaïe oyo bazobenga ye pe évangéliste na ba commentateur mosusu pe na batei mosusu. Pourquoi? Parce que ye okomona na kati ya livre na ye azali ko annoncer kaka kozonga na kobotama ya Yesu plutôt ndenge vierge akozwa zemi ndenga kobota osomona so talisa makambo nyonso tu esalamaki na kati ya bomoi na Yesu Masiya. Soki otangi na kati ya livre oyo okomona yango ekomami kuna na kati. Alors na portion écriture toti kotanga tozomona Nzambe azali ko s'adresser na moto moko na kombo ya Jacob. O toyebi bapesaki lisu kombo ya Israël po ete abundaki bitumba na nkolo nde Nzambe ya changeaki ye kombo wana ya Jacob pe apesaki ye Israël. Alléluia. Tango tozotanga maloba oyo tozomona ete ezali ba encouragement oyo Nzambe azali koyebisa epai ya Jacob. Toyebi Jacob abotamaki na ndeko na ye Esaïe. Toyebi lolenge nini azalaki na posa kaka azwa bokonzi akomaki pe yaya na esika ya yaya likolo eloko ya kolia. Esalaki ete botisa haine po ete esengelaki papa pambola mwana ya liboso ndenge papa alobaki. Haine wana esalaki ete Jacob akima akende. Bongo na moni ete na kati ya Jacob atikeleki ondire na culpabilité wana kati na bomoi na ye. Na place oyo Nzambe azali ko encourager ye, Nzambe azoyebisa ye alobi ete yo Israël, yo Jacob, oyo nga na zone extrémité na suka ya mokili o na komisi lelo mosali na nga na yebisi yo kobanga te. Loba amen. Na lobi na yo kobanga te. Pourquoi? Parce que ngai Nzambe o na pona yo nazwa na secours na yo. Nazwa ko secourir yo. Nzambe bandi ko talisa. Alobi ete baye boso basoluka querelle. Baye basoluka yo kufa. Baye basoluka pasi na yo. Baye basoluka bitumba. Nzambe azebisa lobi ete okomona bango lisusu te. Loba amen. Pe Nzambe continue. Alobi ete nazoya na secours nanga. Pe nazoya na loboko nanga ya mobali po ete na ya ko secourir yo. Bato nyonso wana bazoluka mabe pona yo, bazoluka kufa pona yo, bazoluka libedi na yo, bato wana bakoyoka soni pe bakozala réduit à rien en néant. Nana lobi amen. Bien-aimé, nalingaki to partager sous thème ya mokuse pona kolendisa libota na Nzambe na mokolo na lelo. Sous thème na biso ezali ete ne crains rien. So koyebisa ndeko aza pene na yo banga te. Sala yango ko bien-aimé. Nzambe alobelaki Jacob, Nzambe alobelaki Israël, mais lelo Jacob azate. Lelo Israël azate. Lelo yondo za Jacob. Lelo ngande na za Jacob. Yo za Israël. Ngape na za Israël. Liloba oyo Nzambe azali koloba na yo. Pe azali koloba na nga na tongo na lelo. Na kanso koloba amen. Nzambe alobi ete kobanga te. Ne crains rien. Soki Nzambe alobi kobanga te. Eli koloba nini? Batamayele basalia. Si Dieu dit ne crains rien, Eli kolobani. Alléluia. C'est simple. Ce qui semble le dit ko banga te, Eli koloba ko banga te. Na kati ya Bible bien aimé, tozali na 365 fois oyo ne craint rien ezali mentionné. Banda na Genèse 1:1 kino na Apocalypse 22:21 ezali bakomi 365 fois ne craint rien, ne craint rien, ne craint rien. Eli koloba nini? Chaque jour na tongo soki olamuki yeba Nzambe azoyebisa oko banga. Alléluia. Alléluia.
ozobanga nini? Ozobanga nini bien-aimé? Ndeko tengele biso nanu na Psaume 27, 2 à 5. Psaume 27, 2 à 5. Psaume chapitre 27, verset 2 à 5. Ok. Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée s'est campée contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Bandana verset 1. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand des méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campe contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Alléluia. Alléluia. Nzambe azali kotalisa biso. Bien-aimé toza na tina ya kobanga ata eloko moko te. Ata banguna bazingi biso. Ata bitumba ezingeli biso. Toza na tina ya kobanga te eloko moko te. Loba amen. Loba amen. Alléluia. Nzamba sunga biso miso komi déjà flou. Nzamba ko sunga tokotanga lineti e baby. Tozole bela na we ezali ko banga eloko moko te. Pona nini biso tokobanga te bien-aimé? Tokobanga te po ete Nzambe ye moko azali ko assurer biso pe azali ko rassurer biso na tongo na lelo ete moto ata moko ameka kobanga te. Tuna ndeko aza pene na yo ozo banga nini? Loba yo ozo banga nini? Ye moko azo lobete azoya na soutien, azoya na secours na ye po aya ko secourir yo. Soki Nzambe lobete to banga te, eliko lobete amonaki deja za na ba problème ko ko telema liboso na biso. O pe ko bangisa biso. Yango Nzambe alili biso l'enfance déjà avant. Pona kolindisa mitema na biso, pona kolindisa bomo na biso, ete tokoka kobanga ata eloko moko te na kati ya bomo na biso. Nzamba pambola mote ya tongo na lelo, atalisi biso makambo ya motuya, Yesu azoloba ete mitema na bino etungisama te. En quelque sorte, Yesu nga aloba ete bobanga eloko moko te. Alors tozobanga nini? Ebele kati na biso bazobanga liwa. Abanga soko ka likamba liwa so lenga. Mukolo musuna kendeki zandu, place na fandaki na so sela biloko. Garçon moko sobeta lisolo. Et c'est le cas déjà bambule ebele. Alobi ngena komi boye na komi santé. Babi pona bande obela, abina bande obela te. Soki na fandika na kanisi ke na kokufa. Apeti ezo silanga na so konda me banda na longola makanisi wana pona yebika ke na kokufa nanga atena che makanisi na kokufa banda na longola yango nde na bandi kozwa nzoto. Alléluia. Ebele baso banga liwa aso banga nga na kokufa un jour nga pe na kokufa bakokunda nga pe na mabele bamso baso banga maladie suka tali maladie ya cancer, maladie ya prostate, maladie ya boy na boy. Mingi baso banga ba échec. Ba échec komi en répétition. A komi ko banga ba échec. Donc na kasa bomo inaye azali su na kimia te azali kaka ko banga. Ebele baso banga célibat. Soka tali bambula. Soka tali baninga na ye. Ya age moko na ye. Basi babala, basi babota. Bana basi bakoli, soki atali akomi ko banga. Bamsi baso banga pauvreté.
bazobanga age akomi kokende akomi konuna bazobanga bitumba me nazolinga nayebisa ndeko moko na tongo na lelo Yesu Masiya azali solution mpona baproblème nyonso ezala problème ya liwa Yesu azali solution parce que ye azali résurrection. Alléluia. Ezala problème ya maladie Yesu azali solution pour ceux qui obélité okobenga ye chauffeur afandenge nini pour chauffeur afeli koloba les dieux qui guérit esengeli mwa maladi wane ya po soki ye obiki nzamba biki siyo okotatola ete azali chauffeur rafa osobanga nini bien aimé osobanga pasi asa le pouvoir de tous nos besoins. Donc Yesu azali solution mpona baproblème nyonso eza mpe na baproblème mosusu nanu emonana te mais solution na yango ezali obanga seliba naline yebisa ndeko moko le msu ekotike yo na tongo na lelo ine yebisa ndeko moko ozobanga mbala mosusu chômage ozobanga mbala mosusu likambo wana ozobanga mbala mosusu stérilité wana ye kasi na bomoi na yo nazoyebisa ndeko moko ete biso nyonso tokobotaka te. Alléluia. Alléluia. Biso nyonso tokozalaka ba président te. Biso nyonso tokosala kaka te. Biso nyonso tokozala ba pasteur kaka te. Biso nyonso tokozala ba marié kaka te. Na lobi amen. Oza komisala ba souci bien aimé. Oza na kobanga kati na bomoi na yo. Yango ozomona lelo toana ba problème ebele, ba prière ya ndenge na ndenge. Ponselo ozolingo kende wana mbala msu yango te nzamba bongisaki. Tellement ozobanga ifuka na bala okekota na esika esengelo kota te. Okendima na mobalo esengelo ndima te. Histoire mo bande ko betela biso mwana mwasi wana kitoko makasi batamboka azolinga ye azolinga bango te po baza babola bona boy ayako bala étranger wana ye tala ngamba mobali tala biloko libala esalami bien aimé mwasi esengela kende na mboka ya mobali na ye eza histoire boteni nga rigueur te na zwi yango na mwa na mateya na nga bazokende na nzela nzoka mobali wana azalaki na ye demon bakomi esika moko boye ale bambwa baye basengi bana bango bakomi esika moko boye oyo boya ye asengi suka nzoka nde azalaki gorille doki demon mwana mwasi mwasala eza te akoma na mboka na bango batambolaka nzoka mitu na se makolo likolo. Alléluia. Bien aimé nazoyebisa yo nzambe aza juste nzambe aza fidèle biso nyonso tu tokoki kozala kaka mutu moko te doki ndenge nzambe akabola baparti ya nzoto na biso parti na parti eza na lolenge efonctionnaka ndenge mpe nzambe akabola destine ya moko na moko. Lelo tozomona mingi akomi ake akotine na franc-maçonnerie. Pourquoi? Nga pe na lingi na koma, nga pe na banda ko rouler, nga pe na sala boye, nga pe na voyager. Est-ce que yango nzamba bengelaki yo? Nana lobi amen. Même dans la carte ya Bible okomona trois catégories ya basi. Okomona ba femme mariée bazali, okomona pe basi musu bazaki na bango pe basi ya dignité, ya distinction, mais abala na yete. Oso banga nini? Na lobi amen. Oso banga nini? O banga ba bonne fête. Po osi meshite, po na bosi sosote. Sosote kango mikolo nyonso. Elamba tolota ka mikolo nyonso. Tangu nazaki mwana ke na ndo kanisa mukola bona neza couleur mususu. Tangu na pokwa mama moko po biso to botami na kayo natra
oyebika bandako na 30 ndenge ezalaka. Mama azoyebi mama wana o totai na bango bandako na ka azoyebisa papa alobi papa na nga alobi bona nango ekozala lobi kasi bongo sikoyo tokosala ndeni mpona baprogramme na bango. Papa pe basololi nga sikoyo nakangaki kalikamu mama na lobaki bona ne ekozala lobi. Tolali tongo etani nalamuki nazotala nazomona ka ere ezokende bato kuna bona ne bazofete nake kotuna tata nga bi bona nango nano eyete abi okasi lelo bona neti atuni nga po ninga bi nazomona eza na okaka ndenge mokolo ezalaka yo kanse kozande nga bi nando kanse kozala msu rouge le msu soki couleur nini. Alléluia. Amen, amen. Ozobanga nini? N'écris rien. Kobanga le côté bien-aimé. Kobanga ti loko moko ebangisa yo te. Bamsu bazala kokota na ndako mulili. So mulili ezali otindi ya kokota te. Bamsu bazali obanga kolala ye moko. Ifala la kana mutu. Azobanga soki bandoki. Azobanga soki bademo. Azobanga soki eloko nini. Menzamba ebisinga na ebiso na tongo na lelo. Kobanga ate eloko moko te. Eloko te bangisa yo bien-aimé. Tobenga mina kobotama. Tobenga mina kokola. Tobenga mina konuna. Pe tobenga mina kokufa. Soki Yesu akoyate. Zwanga 7 enfants. Nazaki boye. Nga sana 22 ans na kati église oyo. Soko zwinga 7 enfants nazaki boye te. Mwelenge na mwa mafuta ezobima. Mais siko zwinga ilelo nasasu nde nazalaki te. Atoko oche mwa mafuta na nsoto, oche mwa poudre, mais ozomona elongi esede nango deja. Alléluia. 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 Est-ce que ça n'a pas comment qu'on bête l'encole Jésus Christ au maboko? Yoka di bende solo banabiso. Dans un psaume, psaume 46, verset nango 2 qui nous a verset 5. Dieu pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. Nzambe azali pona biso e bomba melo pe oya simbi biso appui na biso esika toyekami pe azali lisungi oyo azanga kate na tango apasi. Nana lobi amen. Abakisi boye. C'est pourquoi nous sommes sans crainte. Na yango tozana kobanga te. Loba na yango tozana kobanga te. Na yoki o malamu te. Alors dit quand la terre est bouleversée, tango mabele sali koningana, tango tozoka ba information ozolanda na ba radio, ozolanda na ba télévision, motene biso après kita salobaki yango ete mokile ezokende na kokufa ezokende na kobeba tango yo ozoyoka makambo oyo bibelobi ete kobanga eloko moko te. Et quand les montagnes chancellent au cœur de mer, atako bangombe ezali koningana, quand les flots de la mer mugissent d'écume, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu. Alléluia. Ata tozo yoka bien-aimé. Ata ba tremblement de terre. Ata tozo mona bibale. Nganzamba selanga grâce na mona océan. Bien-aimé. Soki ozali ndeti awa place tozali océan ezana na kincho na boye okokanisa soit mbula ezakuna ou bien bakake ou bien ezana ba arme moko ya makasi nzoka mai yango moko ebitaka ba mindule moko akosakana te ozoka lokola kake lokola likolo ezopanzana mais Bible lobite
kobanga soki moke te. Po ete oyo asimbi yo, oyo aza pembeni na yo, oyo aza na yo elongo, yenda aza zenga mambu. Babengi le Dieu tout puissant. Donc nzambe ya nguya nyonso tu. Okobanga nini? Alléluia. Okobanga nini? Bien aimé, ezana ndeko moko na Bible azwaki ba sérieux problème na kati ya vie na ye à cause ya kobanga. Azwaki ba problème sérieux na kati ya vie na ye à cause ya kobanga. Na lingi totanga na Job. Ndeko soko osui déjà Job sunga biso na matangi. Job chapitre tokotanga yango mbala mibale pona expliquer. Job chapitre 3 verset 25 tina 26. Pe tokotanga lisusu Job chapitre 1er verset 4 tina verset 5. Job chapitre 3 verset 25 à 26. OK. Ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. Ce que je redoute, c'est ce qui m'atteint. Je n'ai ni tranquillité ni paix, ni repos. Et le trouble est emparé de moi. Tanga sikoyo na premier verset, na chapitre 1er, verset 4 et verset 5. Ses fils allaient les uns chez les autres et donnaient tour à tour un festin. Bana na ye bazalaki kokende na ndako ya moko na moko pe bazalaki kosala feti. Et il invitait leurs 3 sœurs à manger et à boire avec eux. Pe bazalaki kobenga bandeko na bango misato ya basi baya kolia na bango esika moko. Et quand les jours de festin étaient passés, tango sima ya kosala feti ya bana oyo bandeko koleka, Job appelait et satisfiait ses fils. Puis il se levait de bon matin et offrait pour chacun d'eux un holocauste. Amen. Faut la poignée. Vous avez un problème? Nini kasi? Bando yaki osaka kolala poignée. Santé. Zamba biki solo kolo na présence. Merci frère. Nazolo bete ezana ndeko moko akoneta ki ba problème très sérieux na kacha fina ye. Ndeko wana ezali Job. Toyemba kaemba la mingi. Tala problème nesike ezalaki. Job abotaki bana na ye. Bible beta zaki intègre. Bible beta banga nza. Kasi ndinga abotaki bana na ye ya mibali pe ya basi. Job na kati na ye zaki na kobanga. Azali kobanga nini? Azobanga bano na boti nde ba meseni kosala ba feti boye. Lea mususu na kati ya ba feti na bango bakofinga nzambe. Lea mususu na kati ya feti na bango bakosala abomination. Lea mususu soki feti esili ale abengi bana abandi koswa na bango pe abandi kopesa moko na moko abandi kotumbela bango mbeka epai na nzambe. Loba amen. Na chapitre 3 sika tochi kotanga ezali conséquence ya kobanga ya Job oyo ezali na chapitre 1er na verset 4. Abandi kobanga ndi na chapitre 3 verset 25 à 26 abandi komilobela ye moko. Alors ce que je crains c'est ce qui m'arrive. Oyo ngai nazobanga kaka yango esali nini ekomelinga. Job ayebaki ete nzambe na biso aza nzambe moko mosantu, aza nzambe pe ya kanda. Alingaka basangisa ye te, alinga bamelange ye te, alinga te basala bikeko liboso na ye lokola bandeki koba
kobanga na ye e produisaki o ezali makambo ekomaki na kati ya bomoi na ye. Loba amen. Loba amen. Loba amen. Nandimi te na mokili mobimba oyo eza na moto moko atikala kozwa basango lokola Job azwaki na mukolo moko. Oya ya lobi bantaba nyonso bakufi. Oya ya lobi bameme nyonso bakufi. Oya ya lobi bilanga na yo nyonso eziki. Oya ya lobi tala esika bana yo bazalaki tikuna. Tala mopepe yaki, tala moto, tala kake bana basali nini bakufi bango nyonso. Alléluia. Alléluia. Job lobi te ce que je crains, c'est ce qui m'arrive. Ce que tu redoutes, c'est ce qui m'atteint. Je n'ai ni paix, ni tranquillité, ni repos. Bible solo banabiso, la père lit. La père lit. Et kangaka. La père lit. Kobanga e kangaka bien aimé. Tangu yoso banga bien aimé. Kaka likambo so banga wana. Likambo kokomelo yango wana. Poko bange kangaka mutu. Oko fongwa mate. Oko s'épanouir te. Parce que oso banga. Tele bano babangaka. Oko mone eza frustré. Oko mone eza timide. Oko mone limso zo sutuka sutuka. Obengi bwa sutuki. Pourquoi? Parce que zana kacha ko banga. Alléluia. Celui qui craint n'est pas dans l'amour, car l'amour parfait bannit la crainte. Moto aso banga azana kati ya bolingo te. Po bolingo ya solo e baby sarako banga nyonso. Alléluia. Alléluia. Kobanga te. Kobanga te no kite loko oso banga wane kokomela yo. Oso banga nzala bien aimé nzale kokomela yo. Oso banga mipepe kokomela yo. Oso banga kufa oko kufa. Na lobi amen. Oko kufa. Yo kana ebisa yo. Biloko misato. Bazaka ensemble. Biloko misato bazaka ensemble, baza inséparable. Mais bazo fonctionner un à un. Ceux qui ont ya sali musala na ye a pesi oyo rapport, oya ya sali musala na ye a pesi au rapport. Ba misato. Et l'autre liboso esa maladie. Et l'autre mi baleza. Et l'autre mi sato esa kufa. Na lobi amen. Malade kobanga kufa. Bango misatu batambola ka elongo. Mutu ayeka liboso eza malade. Soki aya koti na kati ya nzoto. Lelo beti yango kara lobi elakisi oke nga nazali awo. Obeti kara mukoya elakisi nga nazali awo. Oko hôpital tellement ba docteur baza pe ba agent ya diable ba matiseli okobanga malade oyo en tout cas ceux qui t'ont opéré yo te ceux qui ont su qui siboete yo moyen zate. Tangu malade ko gagner déjà nzoto. Ezui déjà nzoto mobimba. Abimi. Ake ayebisi ko banga lo binga na sina sali nananga. Yo pe kende sala oya yo. Ko banga pe aye. Okomi ko banga. Nga na so banga. Na so mona malade oyo. Ndenge nini malade oyo. Ndenge nini so sila te boye. Malade oyo. Tata wana babia kufika na maladi oyo. Mama wana kuna balobi kaka yango nde bomaki mwana na ye. Oyo kuna ngape kaka yango. Kobanga soki ye sali musala na yango. Obanga komi somo. Mutu amisato ayaka ezaka kufa. Loba amen. Amen. Kufa koya aye kosala musala na ye. Okufa kato sali nini? Bien aimé na soye bisayo. Bon na kwe koloba soki par témoignage, soki par expérience na yebite. Bien aimé nzambe ya kangolinga mbala o mbala. Tolo batandenge ba Molière balobaka.
mbala o mbala nazokoma kaka awa nazokoma kaka awa me nzambe azokangola ngai. Alleluya, alleluya. Mpo nazotia nanu kati na nga ete ye aza résurrection, ye nde apesaka bomoi, ye nde aza le médecin. Nazominimize malade, nazoloba ete malade eza eloko te liboso ya Yesu na nga, eza nango eloko te. Suka nango maboko ebandi kozwa mwa makasi, mwa makolo ebandi kozwa mwa makasi, mwa bolembo ebandi kosila. Okepa munganga ngo wana bangisaki yo alobi oh oye se exploit nga bi nini habime osana besoin ya kisi wana ozozwa te, osana ngo besoin te nga bi gloire à Jésus. Abi osana ngo besoin te eza pona yo te. Bien aimé na soyebisa yo aza médecin ya ba maladie incurable. Oso bangani poli wato kokufa olingo lingate, c'est inévitable toko kufa soki tango ekoki nzamba kozwa biso. Oso bangani ko bange loko ata moko te. Nana lobi amen. Yoka bi dendenge lobi na biso ka epeso tanga kiwana Bible lobi ne promène pas, na bandi verset, ne promène pas des inquiets. Kotambwisa miso na yo ya mawate. Obandi kotala nana koye kosunganga na likambo na zanango. Nana koye kosunganga ankona ba periode ya fete oyo tozali batu bakomi kobenga na batu nyonso na muto ya koye kobenga te akomi kaka kobenga ye. Nzamba boy bien aimé ko promeni ba regards inquiétés oluka lisungi soki epai ya nani muto yo ozolinga obenga wana po asunga yo ye mpe aza na ba problème na ye. Nana lobi amen. Mater ebela batu bazolala elali sabino tika bato bakolanda balanda ngo na ebike nzambe asana likamba kosala kati na yo. Tango mater balala kate. Alleluya. Lemsu nzamba ngaka lobela yo kana soyi ya motei leto zana yasa. Pasteur aye na motei wana zalaki étudiant ya institut biblique. Tellement nazaki na bali boso azotea nazaki pe na problème nzoke zaki prière ya salaki déjà nga na yebite. Tellement na bande ko landa ye attentivement azotea na makasi soyi elongo na munoko nene elongi nanga. Azotala nganga pe nazotale mwe pe na longolango ezate nazoka soni. Nabika kamu kolangwana nabika. Alleluya. Nzamba pambola yo. Nzamba pambola yo. Nzamba lobi ne promène pas. Eza na présent. Ne promène pas. Na temps présent donc sikoyo lelo kotambwisa misu ya mawa te kobanda koluka lisungi nanu liboso epai mosusu te. Tala lisungi monene yeyo atelemi liboso na yo. Eme akotisi deja dossier pa na nzambe ye moko akabimisi dossier wana abando kende kokotisa epai ya bato mosusu epai soki ya banoko soki epai ya banani. Bandana sosona likambo bien aimé na talela kanzambe enzambe wana okusanga soni ata mukete. Orenga na benga babenga kanga. Orenga na senga senga bapesa babenga nga siko pona kende kozwa na senga ate. Pona talela kanzambe. Kotambwisa misu ya mawate. Regard inquiété. Maman, surtout biso ba maman, tozaka ba trouble fait na kati ya
bana repasser yango bien pesa mwana wana gu ala telamba wana soki matembele mona ni lambela bana soki madeso mona ni lambela bana toliaka soso mikolo nyonso na Kishasa wa mbongo nde ezanga kabiso so na lingina lia ngombe na nga fresh na kolia na lingina lia mpakasa na kolia na lingina lia ngando na kolia ezaka mukola bona nete loba amen loba amen zo lamba kala bongisa repasser latisa bana baya église baya kokumisa nzambe ko promeni ba regard inquiété et puis ko kota ba nyongote na période tozali ko kende ko defate nana lobi amen Bible lobi na biso boy na Philippiens faut etangela biso Philippiens chapitre 4 tanga verset 6 qui nous a verset 8e. Ne vous inquiétez de rien, mais à toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu. Bandela lisusu. Ne vous inquiétez de rien, mais à toutes choses faites connaître vos besoins à Dieu. Par des prières et des supplications. Bon, prière et ça ma bondeli, ma supplication pesa ko bondela. Avec des actions de grâce. Et la paix de Dieu qui surpasse toute intelligence gardera vos cœurs et vos pensées en Jésus-Christ. Amen. Nana lobi amen. Ne crains rien. Eloko moko ebangisa yo ezala te na kati ya vie na yo mwana na Nzambe. Na lingi na pesa illustration oyo ngai pe balakisaki ngai yango. Balobi boye na français. Les grands cargaisons arrivent sur des mers calmes. Cargaison eza nini? Cargaison eza ba pakebo ba masuwa minene wana oye memaka bomengo oye utaka nango ba poto ezo kita nango na ba Afrika awa ba benga ngo cargaison. Balobi ete yango etambolaka soki mer eza kimia. Soki mer ezali kimia nde yango ezo tambola. Mais soki mer ezali agité etambolaka te. Loba amen. Nazolinga nebisa mwana Nzambe na tongo na lelo. Cargaison ezali lokola bénédiction Nzambe. Bénédiction Nzambe ko kita na bomo ina yo tango zana kimia. Mais tango zali agité ekotika la ko kita soki moke te parce que zali agité. Osa tranquillité. Ozo luka. Mais soko fandi kimia ndenge Nzambe ebisaki Moïse abi yebisa bana Israël. Bafanda kimia ponga Nzambe na zwa na secours na ngai. Mais si plutôt basomona lelo bakomona bango lisusu te. Loba amen. Le silence de Dieu ne veut pas dire qu'il t'a oublié. Kimia Nzambe likolo bateke Nzamba bosani yo. Nana lobi amen. L'imso sala ba prière bien-aimé. Ozo sala ba jeune bien-aimé na komi déjà na souka wana eza conclusion. Ozo sala ba jeune mais ozo mona réponse ezate. Ozo pesa bofrande, ba action de grâce. Ozo mona réponse ezate. Ozanga ka prière te bien-aimé na poko zali dimanche ozali ozo mona solution te. Bien-aimé ko kansete ke Nzamba bosani yo. Le silence de Dieu ne veut pas dire qu'il t'a oublié. Abosani yo te. Mais azoze la tango no ekoka. Yango ko précipiter nanu te. Soki tango nanu ekoki te ko wale la te. Balobi biloko ya moto fixa munoko. Zela tango ekoka bien-aimé. Lipamboli na yo ekoleka. Alléluia. Baba babalaki na bambula wana na liboso na biso ezaeka poto boete. Mais yo ko bala kuna basi batie déjà ozomona eza béton. Ozomona teke Nzamba zozelisa po batiana nu karo na kati
bacha église bacha nanu bakaro na libanda kuna nzambe azozela bacha balcon awa po libala no ezala boye tangu yo ozowumela okende nzela mokuse kobange loko te nzambe aza na ngambo na yo nzambe apesi yo mwana na ye apesi yo liloba na ye apesi yo molimo na ye nzambe wana kotika yo te na tongo na lelo ayebisi nga yo azoya na secours na ye pe azaka pembeni na yo bien aimé tika na yebisa yo bakonzi bazozwa mwa kimia po aza na garde du corps ayebi te soki mabe ezoya garde du corps azali ko défendre mais yo leki bango yo aza na garde du corps pembeni na yo te mais yo aza na mokonzi ya bakonzi oyo aza pembeni na yo oyo azotambola na yo oyo azotambwisa yo bien aimé. Nzeli nini yo tambolaki tala loboko na nzambe ndenge simbaki yo Bible lobi ete il nous a gravé sur les paumes de ses mains asimbaki biso na loboko na ye yango atambusaki biso kino akomisi biso kati na mokolo na lelo soki opesi ye confiance soki obangi eloko te otie nzambe liboso nzambe azokatisa yo ebale oyo etikali mpe na 2019 yo koyembela nzambe yo kokumisa nzambe mpo ete azali nzambe na yo kanga miso na yo bien aimé po ete mosusu azali te nkolo oyo bazali kobanga malade yewe longola maladi wana yo azajofa nzambe oyo azobikisa oyo azobanga kufa yo aza resurrection yesia mwana na nzambe na boboyi kombo na ye kumama kombo na ye sajolama na toika konti tozama na kombo Esikanga iramitungisa Nakumba Melio Bandako rekomande bomoino na loboko na nzambe Bandako rekomande libota